Shalom peuple de Dieu, c'est moi, maman, la blonde Bekanga Pongo, humble servante de Dieu, na telemi liboso na bino, pour na koyebisa bino que bientôt album ekozala sur le marché. Mais na kati album na zwinzembo moko au titre nango eza les bontés de l'Éternel. Pourquoi na tie les bontés de l'Éternel? Eza bola mwanzambe, o nzamba sali na vie nanga. Yango na yebi ke yo pe bisika ozali, peut-être ozoleka na ba situation oyo, peut-être pe oleka, to pe pour le moment yango ba difficulté ozo vivre. Mais na lingi na yebisa yo, malgré ba difficulté, malgré ba problème, malgré maladie, bola mwanzambe eza ko intervenir tangu nyonso na ba vie na biso. Oui, ndeko mwasi, ndeko mobali, elenge, papa, maman, yo kanzembo o na bokebi nyonso, eko pambola bino, eko édifier libota na nzambe. Quand je pense à ma détresse, à ma misère, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je vais repasser à mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. L'Éternel est vivant, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël. Na salle d'urgence, bola moya kyo secoure. Na soins intensifs, bola moya kyo secoure. Na kota ki na koma bola moya kyo secoure. Na maternité, bola moya kyo secoure. Ya ya Nzambo ya tombola mame ange bofengu. Bola mwanzambe. Ya ya bola mwanzambe. Elekeli maele nangaye. Bola mwanzambe. Elekeli bomoto nangaye. Bola mwanzambe. Il y a trois choses qui font trembler la terre. Un esclave qui devient roi. Une femme insupportable qui se marie. Un insensé qui vit dans l'abondance. Nazanga kitina bola mwepe singatina Nazanga ki valere bola mwepe si valere Temba bilo kota Yesu ya bomo inanga Temba bilo kota Yesu ya libota nanga Bande koboti kangana yemba na ebi bola mwesikelo kotanga témoignage vivant c'est pona bola mwanzamboyo ndeko yo benga mamotei c'est pona bola mwanzamboyo loto mweko makoganga c'est pona bola mwanzamboyo Mephibosheth longwa na lodeba ya ya Pona bola mwanzamboyo ngana simba pe bana Pona bola mwanzamboyo David akomande mokonzi ya ya Bola mwanzambe. Ya ya Bola mwanzambe. Bola mwelekeli libota nangaye. Bola mwanzambe. Elekeli baninga nangaye. Bola mwanzambe. Bola mwelekeli baboti nangaye. Bola mwanzambe. Ndeko botikanga na yemba bola mwanzambe na ebi bola mwesikelo kotanga bola mwanzambe naza témoin bola mwanzamboyo bola mwanzambe témoignage vivant bola mwanzambe Le père des orphelins, le défenseur des veuves. C'est pona bola mwanzamboyo Feva kolisi banae C'est pona bola
mopela silisi kelasi ye se mpo na bolamu nzambe oyo ekomba simba mpe bana ye se mpo na bolamu nzambe oyo ndeko yozwa mpe mosala ye se mpo na bolamu nzambe oyo ndeko yosimba diplome se mpo na bolamu nzambe oyo ndeko yozwa mpe libala ye Yahweh oh, Yahweh oh, papa nanga Yesu abomoyi na jamais manetubwasa kumakasa nzambi wanye mwenji wa bishi masiwe wa Yesu jovesha ndundu nzambi wanye chikula wa ujika eba mwa bilai Nzambe sunga Chanel Shoko Nzambe na bomoyi Zamba kotikela bana Yesu Zamba jedone Mungu eyeye Zamba profete Samuel Apongo Zamba Morizete Mimore wowo Zamba kobetela mulolo tango nyonso Yahweh kinza kombo nkela e eminde bolochi bwanza komba e yondo pesa mama tete mpusa Valère De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève les indigents pour leur faire asseoir avec les grands. Merci Seigneur.